Donc bainterdiction nango yango wana, olandi, donc ebimisama nde eza boye, nde ebimisi milinga boye. Eza sikoyo ngai nayebi sikoyo nini na ndeni nakodoza ngo. Voilà, donc aza alingaka na contact. Ntango bapasteur baya koluka bino, soki baprophète baya koluka bamaître spirituel lokola bino to bamaître franc-maçonnerie lokola bino boye, eloko nini mingimingi bazalaka nango besoin epai na bino? Pentacle. Hein? Pentacle. Boyokaka te ke pasteur mutu ta mosusu, mutu aza ta mosusu, omoni aza ta mosusu, mutu mo boye azali na avisa, abiki mutu mo azalaki ta mosusu aza bwate, telemi, omona yango te. Baguerre et tout et tout et tout et tout, kolala kolamuka, tomoni mama Mbiabel asali sortie médiatique, azotake Kofi Olomide na Cindy Le Cœur. Mama Mbiabel nde azokoka kocéder te, ye fa céder. Bon, aza Cindy Le Cœur, takomi suna. Mais akoma mama si ndenge nini? Yebisa bacollègue no bajournaliste bazwa ata babengisa MG 30, aloba bosolo, akoyebisa bino ke wana Cindy Le Cœur te. Olobi nini? Ezalaka sirène. MG 30 azalaki déjà, efaki basala carrière musicale elongo na Quartier Latin na Kofi Olomide. Oyebaka ntina MG 30 alongo Quartier Latin, mais ye naza bongo. MG 30, soki asambelaka na Nzambe basolo, faut aleka na média aba vérité. Oyo momonaka wana ezalaka kandi te, wana ezalaka sirène. Kofi Olomide kala miti akufa na ye. Ah. Mo Kofi Olomide kala miti akokufa na ye. Donc impact oyo Kofi Olomide na sirène wana na Cindy, donc eza makambo oyo ke ya bolingo normal te, eza makambo mosusu, eza oyo bokanisaka te. Parce que mama Mbilia Bel aza bongo, il faut se déplace wana monde na biso, na monde oyo ayebi wana, il faut se défi wana pokala mi te. Me Mbilia Bel akofi na bwala nango susu te, ngongo na bango ekoki nango. Mina aza légende. Donc azokende na ndenge ya zuwa, akoki kotikela. Eza mama ya monde ténèbre, eza mama te ya mokili bote, eza mama monde ténèbre. Lisolo eza motu moko to comprendre yango. Oyesaka Kofi Olomide na bavanda basolola, bango mibale fo bavanda basolola. Alors ça, album na ye omona ekoka pa te, parce que aza na pentacle. Cindy ozomona wana na pentacle. Makambo oyo olobi awa eza capacité ya eza elilingi na yo te. Capacité ya Kofi Olomide, mama Mbilia Bel ayebi yango. Kanga ona biso data lelo. Très bien. Okotika komona ata mokolo moko te Kofi Olomide na média neti achrétien mare wana. Loba asikive lisolo na ye, batuni ye, botuni asikive na ye, akoloba te. Eza mandamètre spirituel, parce que monde musical eza monde moko eza satanique. Ah bon? Monde musical eza satanique. Musique ya mokili na Nzambe ezalaka yango te. Poso musique ya mokili na Nzambe ezalaka, mais ongomona mai kala mai na concert ya bina Stade Martyrs, anga abengisa Wera te. Oka abengisa Wera mama ta Faci mu Faci président Congo te, yo aza pamba, aza numéro te. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, très chers abonnés, les amis de Moussakoli Télévision, les amis, les abonnés de Moussakoli TV. Il est le plaisir de savoir que vous êtes belé, vous êtes à la biso. Vraiment, merci pour nos messages, merci pour nos commentaires, nos j'aime. Merci parce que faits sociaux, ils ont moyen moko oyo, ezokutanisa ba artiste pe na ba téléspectateurs nde bozotala biso boye. Ezodépendre na heure nini oyo bozocapte biso. Nous vous signalons que nous sommes en direct de l'émission Faits sociaux sur Mosakoli Chako Télévision. Alors napesi na bino nyonso mbote, napesi bonjour, bonsoir, ekodépendre na heure botalela biso. Bandeko ya Amérique, merci, namonaki bacommentaire na bino, namonaki mpe baappel, bamessage bokomelaki biso, pamba te mpo tobongisa esika mbeba ezalaki. Na boye, tika nayebisa na bayike ke na pokwa ya lelo na émission oyo, naza na esengo ya koyambela bino maître spirituel, je peux dire, nakoki koloba ye aza maître ya franc-maçon, ya franc-maçonnerie, c'est-à-dire tozongisaki ye, toyambaki ye déjà na baémission mosusu oyo te koleka. Tozongisi ye pamba te tozwa mwa baéclaircissement na mwa bamituna ebongisamaki mpo na ye lelo. Il s'appelle Petit Jésus. Jita Katanga, fidèle téléspectateur, c'est-à-dire ye nde tokosola na ye spiritualité, actualité musicale par rapport na oyo bozoyoka, na oyo bozomona, na oyo ezokomela bino lokola banzunzu, lokola barumeur. Bokozwa mwa baéclaircissement nango parce que toza na Petit Jésus na plateau oyo. Napesi bato nyonso balingaka nga mbote. Napesi bongo le numéro 1, le DG de cette chaîne, Mosakoli Chako Télévision. Napesi ye vraiment mbote esika azali, les boss et toute la famille. Napesi bandeko nyonso oyo bafonctionnaka na chaîne oyo, en tout cas bambote, bato ya Kisasa, bato ya Canada, bato ya Angola, kote oyo mpe na équipe oyo tozofonctionne na bango ya GSM, baza très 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 fort. Donc napesi bino vraiment bambote mpe merci mpona koaccompagner vision oyo ezokende toujours bien. On a reçu vraiment beaucoup des appels à propos ya Petit Jésus, maître spirituel. Tozwi mwa baappel ebele, motungisama ebele, bayike moto basengi na biso tozongisa ye na plateau pour que tomeka mpe kodévelopper lisusu lolenge elongo bani. C'est-à-dire nazosignaler na bino déjà, toza na ye moko Petit Jésus awa na plateau oyo. Alors soki oza na méga moke, renforcer ata mwa 2 giga, otala émission oyo, soit totélécharge mpo otala yango mpena ebandeli kino suka. Oyo makambo ekobima awa, nazopromettre bino ke y aura à boire et à manger comme d'habitude. Naza na Petit Jésus. Bonsoir. Bonsoir, grand journaliste Miguel. Toujours. Miguel TV. Oyebi ke esali biso bien, c'est-à-dire bayiki batungisi nga mwa mingi, babizongisela biso nano Petit Jésus, vie ya bamisala, bato oyo osali bango service, oyo bazwi barésultat positif, babizongisela biso nano mpe maître mpo esala biso bien, parce que baza na mwa mituna batindelaki nga yango. Moni nazongisi yo na plateau oyo. Soyez encore les bienvenus. Yeah, merci. Na émission aux faits sociaux. Bonne d'abord santé et puis makambo. Santé très bien, donc santé pepele. Toujours, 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 toujours dans le travail, biso toza servi, biso toza baserviteur ya bato. Bato baza na baproblème par par là, biso toza mpona bango. Donc eza même nga mo mpene eza mwa baappel ezokotakota déjà à partir ya mosika, déjà mwa basolution, mwa bacode mpe nazozwa po réalité yango bango moko bazomona nde ekende yango. Moni ti ozwaki appel ke naya, donc nakoexiste te, fo naya awa, eza esika nde esala ngai, donc fo naya oza plateau na nga. Vraiment merci mpona oye susu ko répondre na invitation na biso. Soki towana bosenga na yo, tobengi, ozomonana mpena na lombango. Alors tokende mpena na mwa vitesse. Bato batalaki yo, bayebi yo déjà, baza na idée na yo. Oyebi ke os'entendait même pas keta ke maître ya formation. Ntango oyaka baémission ya télévision boye, oyaka déjà na mwa bateni na yo moko boye, mais lelo oyeli biso mpena mwa swag, esali biso bato mosusu bayebi kusu teke eza yo kua. Kasi bongo bien, sikoyo bamoni nga sikoyo ndenge bango bazalaka, bamona ngai esanga différent na bango. Vraiment. Ngai yo donc nazaka nde bozala na bino kaka, mais naza kaka nayebi ke mingi basepeli nini bamoni nga boye. Donc naza mpe kaka motu kaka lokola bino, nga mpe na dépendaka na d'esprit. Naza kaka motu kaka lokola bino me na makila, ngai na dépendaka d'esprit. Oyo biso tosalaka ezali na bandela yango chaque fois, eza cop te, eza business te, eza mandamètre spirituel. Mandamètre spirituel. Spirituel veut dire que eza recommandation ya baesprit en français quoi. Donc nazaka mutu, nazaka père de famille, naza mwasi na bana. Donc mwa badiscipline mpe ezalaka mpe na makambo yango nde ekendaka. Donc soki toza na temple nde tomoni toza bafaçon na biso oyo tokotaka ndenge ya logique. Bongo temple yango ezalaka na ndako to ezalaka libanda ya ndako? Po temple na kati ya ndako avec les enfants. Temple faut respecter yango ti eza etonga, ti eza etonga. Sikoyo nde omonaka ata omonaka nani wana, nani oyo, nani Nkamba kuna, eza temple ti même Nkamba eza temple. Eza nga na question natuni na sens ke ekozala temple ekozala na kati ya ndako te, esika yo ovandaka na bana na famille. Respecte yango, temple eza na norme nango. Temple eza mpe na bachambre oyo mpe motu mosusu mpe aza kasi aobela te, akolala na ye soki dossier nesili nano te. Donc temple faut organiser yango. Si s'agit osomba yango lopango, faut osomba lopango mpona bato to bakoya baproblème. Eza église te nde omonaka Vatican ezalaka baéglise catholique, nde omoi te bacatholique bapeyaka mabele na bango, batonga église ya monene. Eza badossier ebele nde mona biso. Le temple eza na esika na yango oyo ke en dehors ya famille nanga quoi. Papa akendaka mosala. Akendaka mosala, ok. Toza badocteur ya molimo. Yo sikoyo etake maître ya franc-maçonnerie, c'est-à-dire soki temple eza place mosusu, église mpe su place mosusu. Te, temple yango nde église. Bon, église eza temple. Temple eza, est-ce que opesa moto enseignement, est-ce que obikisa moto? Église eza temple. Nde omonaka yeti biso esika totaka bato eza temple, eza nde mona baéglise, nde omonaka Vatican, nde omonaka Nkamba, eza batemple. Ezali côté oyo bato baconcentraka, ozomprendre, baconcentraka mpona koyeba nini koépargner baninga oyo baza baproblème. Parce que na bakiti na bino etake bata franc-maçonnerie elekaka ndeni? Mpona mona mpe na Bible awa, oza Bible sagrade. Ntongo nalekaka wasi na baki, biso toza na mélange ya l'esprit, toza na mélange d'esprit, tozala mpe na kati ya christianisme. Olandi, tosalaka Bible. Pomoni na miso nazalaki ma pressé parce que ntango obenganga, nazalaki temps na ya fona répondre. Esalaki naye nango boye, ezaki naye nango te parce que natambolaki nango. Mais mpe nakendaki nasalela yango parce que nazali naye nango mpe te, mpe na présente yango te. Po tosalela yango. Parce que nga namoni eloko mo boye na plateau, namoni eza Bible alors que nono. Te, tosalela yango, toza baverset topesaka bato. Na kati ya Bible. Na kati ya Bible. Neti soki tozwi moto aza na baproblème, aza na baproblème, ntango mosusu tolongoli bamaléfice quoi, eti bamaléfice eza eti bamilimo mabe kati na ye. Tokopesa verset ntango mosusu eti Matthieu 45 12 13. So otangi yango, omoni eza wana basenya na Bible ke nde eza bongo. Esenga fo ozwa protection plus rapidement, eza 24 heures, parce que soki osali yango te, mona baesprit oyo bakota kati na ye wana bakoya fois 7 fois. Voilà. Donc motu ntango akotanga yango déjà, azocomprendre que te, eza enseignement. Donc yango moni totabaka Bible parce que nyonso tula mokili eza na kati awa. Mais est-ce que tu botravaillera nde botravaillera na Bible mpe bino na franc-maçonnerie, est-ce que botraitaka Jésus to bozwaka Jésus comme qui? Esi naloba déjà. Nzambe. Nga aza petit Jésus. Jésus aza moto kani babota Jésus nde babota yo. Ah te, ya botama ye ndenge moko na biso te. Omoni sikoyo makambo mosusu oyo tokoloba, namoni susu eza, moni tokobana kodévelopper yango te, mpo moni epesaka polémique mingi. Mais oyo nalobaka kaka eza ke Jésus Christ aza moto oyo yo atambola na mabele. Eza na bato bamona ye, ola nanga eza na bato oyo, parce que mokili ebandi na Jésus te, mokili ebandi na avant Jésus, ola nanga. Oui, bien sûr, tozali na avant Jésus. Avant Jésus da mokili ezala déjà, ocomprendre? Donc veut dire que aza motu bon, omoni tellement que aza fils de Dieu, yango omoni babiloko mosusu oyo asala danger, ya danger, po tokoboya yango te, po aza danger. Olanda, aza danger parce que ye nde bango nde bavandi baenseignement ya mokili oyo. Omoni baordre, soki bango te, maintenant soki mokili eza désordre, même ti baloi ekota na mokili, bozali eza bachristianisme nde basala banzela à partir na ye. Olanda, azali prophète, aye prophète, c'est-à-dire azopesa, soki oza na problème, azwi biso makambo malgré tout, po biso te tokozali na biso, ye bakufa te. Opana ngai na tokokufa na biso. Olanda, ngai na tokokufa na biso, mpo ye bakufa. Aza mama na oyebi ete. Maria, bien sûr. Papa na oyebi ete. Joseph. Mais c'est ça, yango wana. Mais ya botama lokola biso te, botamaki na nzela molimo. Wana sikoyo eza sikoyo moto wana eza enseignement, po ya ya miracle déjà, tokoboya yango te, eza miracle, mais aza na papa na mama na ye. Voilà, merci, on avance. Oyebi, oprometaki biso ke ntango ozongela biso, okopesa biso mwa explication ya babague oyo ozalaka nango ebele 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 ebele, parce que babague oyo olata yango kaka juste pour l'émission ou soit se promena nango mpe kaka boye? Natambola nango, natambola yango parce que ntango nayaki mpe la fois passée, nabaki déjà ke babague oyo ezalaka oyo te. Donc eza na basignification nango oyo natambola nango chaque jour. Bato bayebi nga nazalaka boye, natambola nango parce que emoni eza malgré tout mokili elobaka nango ke otala botala, mais siko oyo nga moko nayebi kati na nga, nayebi ke mosusu vi nanga mpenza mpe awa. Vi nanga mpenza awa. Eza awa, ozwana, nayebi ke vi nanga eza awa parce que nayebi bapouvoir nango, nayebi baavantage nango na badesavantage nango. So ndenge nalobaki na mingi kutu to la fois passée, napasaki awa, mingi bayebi oyo bandaki enseignement na nga mingi, po eza bato esi da basadere déjà. Nde batalaki émission wana, bato ebele basadere. Déjà ke bafélicitation, bazomona déjà baniveau nango ya bague oyo, ndenge makambo esala kati na bango sena. Oyo osalaki appel na bapasteur basadere? Nazala na bango, papa, nazala na bango. Bapasteur? Baza bato ti. Baza bato ti. Po bapasteur bazodépendre na Molimo Mosantu, bakoya koluka nini na temple? Eza recherche. Epai ya maître mo ya franc-maçonnerie. Eza recherche. Nalobango vie eza secret, eza recherche. Moni mpo oyo atteindre baniveau wana eza facile te. Eza nango te ke o nde bobongo te, etanga banango te. Mokili fo oyeba yango, mokili bayeba yango à partir ya enseignement nde oyeba mokili. Parce que na bandeli su motuna oyo mpona facilité bayike, mpo oyo tosalaki émission ya liboso, tosalaki eza na chaîne mosusu, oyo mpe tosala na chaîne mosusu. So tofacilité bandeko to babone nyonso ya chaîne oyo bacomprendre eloko moko boye: ntango bapasteur baya koluka bino, soki baprophète baya koluka bamaître spirituel lokola bino to bamaître ya franc-maçonnerie lokola bino boye, eloko nini mingimingi bazalaka nango besoin epai na bino? Pentacle. Hein? Pentacle. Pentacle. Pouvoir. Pouvoir. Donc pentacle, selon demande na ye. Selon ndenge ye alingelaka azala. Sikoyo bademande ya bapasteur ezalaka mingi nini? Ah, mais sikoyo pasteur aza te misa, aza na podium te. Ntango moto aza na micro boye, eza batalanga te. Très bien. Eza na bato neti baotala ngai na plateau boye. Neti bagame tokoa baChristian Dior, monsieur le maire azotala nga boye, basepeli eti na tala to nakona masa yanga sebo 612, bayebi makambo nazoloba. Donc eza ke makambo oyo omoni oyo nazoloba oyo, eza ke pasteur aza moto azalaka likolo, aza na bato fo bazotala, eza te bamona mpe scène bo moto yango alinga te mosusu ayaka chaque jour mateya, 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 asa numéro ese lobi oya. Ah, mpo banimero wana, est ce que Boyokaka te ke pasteur mutu ta mosusu, moto aza ta mosusu, omoni aza ta mosusu, moto mo boye azali na avisa, abiki, moto mo azalaki ta mosusu aza bwate, telemi, omona yango te. Mais oyebi ke Nzambe mpe Nzambe abikisaka, c'est normal, Nzambe abikisi. Enseignement, nga na yo toza bikelema nani? Ya Nzambe. Kasi sikoyo ntango nga na pouvoir, omona tasoko nga na pouvoir wana ke na enseigner yo ndenge esalemaka, eza ndomonaka ta mosusu ozwi obeli boye, obika, fosala ndeni? Faut ke na hôpital. Voilà, mais soki hôpital, po wana te, yo moko ozwi traitement na yo, ok, parce que kuna oyebika kote wana baza na connaissance, ok, bon, osalanga solution, asa nini, nakobika, yango wana. Donc bapasteur balukako mpo bazwa pentacle? Balukaka nga parce que biso nga aza grand maître. Donc ya guérison. Nga aza grand maître. Nga aza grand maître. Nga aza grand maître. Donc nde eza boye, naza motu moko boye, donc bato bayaka nde mpo bazwa solution. Sikoyo pentacle ya babague oyo, c'est-à-dire obagi eza na basignification nango, babague yango toyeba sikoyo pentacle nango na ndenge nini? Babague oyo omoni oyo eza secret. Babague oyo omoni eza mpo okomela mokili mpona nani, esika oza na mbiskadi, mooleka yango. Eza te, donc nyonso eza na signification nango. Mosusu eza mpona mbiskadi, mosusu eza mpona Eza différent. Mosusu eza mpona chance. Eza donc nyonso nde eza boye, eza na baprière nango, eza baprière nango oyo okosalaka, parce que mpo ozwa solution likambo oyo ozolinga esala kati na yo. Ozona eza neti toza na bougie rouge, toza na bougie blanc, toza na bougie vert. Babougie nyonso omonaka wana eza inspiration nango. Bougie blanc eza paix, bougie rouge eza feu, olanda opona, bougie vert eza bénédiction. Ozomona, donc eloko nyonso tout eza na signification nango. Basala yango pamba te, basala pamba te. Maintenant sikoyo babague yango, ndenge yo osangisa yango nyonso, ozomema yango nyonso, ozomema baesprit nyonso yo moko. Nyonso tout, donc C'est-à-dire odépendre na problème oyo moto aza nango. Donc eza nde Esenga nde nini? Osombi bague, otravaille yango, okotisi yango ba Baactive yango, babague fo active yango, babague baactive yango selon demande ya eloko oyo olingi esala réaction kati na yo. Bague oyo nakoyebisa yo, mosusu mona eloko ozoluka wana, il faut soma bague moko ta mosusu ya bout de tête, bien il faut soma bague moko ya mwindu to bague moko ya vert to ya rouge, selon demande na yo, lisolo oyo elinga. Nakodirige yo bague nini okosomba mpona nakoactive yango sikoyo to nakoactive yango sikoyo, omona sikoyo ekoma kosala réaction. So c'est baprière oyo obana kosala ntongo pokwa, ntongo olati yango, eza na bacode nango na kati. Nakopesa code nango ndenge obana kosala évocation nango, omona sikoyo réaction esalema, ezala ndenge wana. Selon problème oza nango. Selon oza nango, eza science te. Nga mpena nazalaka bien mo mpe mwa chumanere na ndenge ya mabe te, mpo naza na responsabilité bayike bapesa na ngai, balingaka nde tita falata phase, dans le sens que. Biso bato toza na yo na plateau oyo mpe na bato baotala biso, tokoyeba puissance ya pentacle ya babague oza yango ndenge. Ye naza bobina aza eloko moko avo kosokola, faut kolongola ye po aza ti courant. Ndenge moni aza boye, aza ti courant. Donc avo kosokola, il faut kolongola ye. Azwaka na ye mai, mais so azwi mai, mona asara mwa baintextile, mais aodose na ye. Omoni ye, aodose na ye. Donc alingaka mpenza na mai te, mais asala eloko te. Mais omonaka so azwi mai, omona kosala mwa intextile moko boye, osanti kaka neti kaka triphasé quoi. Dans sens wana po aza activé. Babague yango? Nakopesa yango te, nga nakopesa yango. Te, nga mpe naza posa nango te. Nakopesa yango te, eza ya biso, eza ya biso. Nga mpe nao nayoki mpe posa, nakotika mpe koyoka posa nango, nandimi mpe te, po nga mpe naza na pentacle, mais pentacle na ngai azali mokeli, kolo mokili ko. Te, oza motu te. Yo moko oyebi esika otelemela. Vraiment. Ti ntongo omoni oyambaka, j'espère esi namoni déjà na masa moko déjà andimaka ye, oyamba déjà ye, ezanga bien. Donc veut dire que obem ta recherche. Vraiment. Eza mabe te. Kitoko. Alors olobi ke babague oyo eza na pentacle, esala mwa baintercelle, ezwakaka mai te. Namoni mpe toza na mai na plateau awa. Biso tokomona comment est ce que esalaka baintercelle nango, comment est ce que eza na pouvoir mpo bayike baka mpe mwa bato batebe mwa trop quoi. Ok. Donc eti neti obiki nde babaki ke o soki esimbaka mai te kwa nde. Esokola, bokosokola nango, ekosokola nango, okopola nango mai, mais soki olingi osokola nde, mais na ndenge boye so esoma bamai, esaka soki betexte. Te, po eza boye, ezala déjà activé déjà, mais bamai wana ntongo, donc ye soki akuti na mai, asalaka mwa événement moko, méthode ozala na biso yango. Ah bon? C'est façon soki ongolobaka neti so idée eza neti nini? Idée nange eza sikoyo tomona est tokomona nde ozoloba wana. Comme te, mai eza nango, okosala nango nani ofungola ye, eza problème te. Nafungola? Fungola, otya yango. Natya mpe awa? Tya nango, tya yango, tya yango. Bazoma caméra, omoni. Donc tika yango, nakosala eti boye, omoni, omoni, omoni. Zwa caméra, zwa, zwa. Eseti nini? Emza milinga ti. Ok, donc ndenge nasilaki wana, donc bainteresa nango yango wana olandi. Donc ebisama nde eza boye, nde emisi milinga boye. Eza sikoyo ngai nayebi sikoyo nini na ndeni nakodoza ngo. Voilà, donc aza alingaka na contact wana mpena, alingaka mpena yango te. Ezalaka mwa sens mwa harmonie quoi. Sans croissance, l'arme de viveur, l'âme de vainqueur, sans alegria, César, César, sans croissance, l'arme sans ouvre-toi, ouvre-toi, sans croissance, ezalaka ndenge wana. Ngai na barecherche na ngai oyo, mokolo mosusu nayebi te, Nzambi kaka kwa luzolo. Nous avançons. Oyebi ke etake Congolais actuellement, nalingi tosola mwa mokie niveau ya spiritualité ya baartiste musicien na biso. C'est-à-dire tolalaka, tolamuki, tomoni kaka bamusicien bakomi na bango barando, bakomi na baguerre et tout et tout et tout et tout. Kolala kolamuka, tomoni mama Mbiabel asali sortie médiatique, azotake Kofi Olomide na Cindy Le Cœur. Maintenant sikoyo nakomona bango boye, totikala komona esika oyo Kofi na mama Mbiabel bazala na problème te. Subitement bamoko boye, mama Mbiabel abima, asala sortie médiatique, abanda otake Cindy Le Cœur. C'est-à-dire na babiloko mosusu mpe ekoki kozala spirituel, nayebi te, po olobake Kofi Olomide na niveau ya spiritualité, na bamusicien nyonso baa na Congo, moto aleki Kofi Olomide aza te. Après Kofi Olomide, nde olobaki mpe Fally. Sikoyo quant à Petit Jésus, ça peut être quoi? Mama Mbilabe nde azokoka kocéder te, ye fa céder. Moni Kofi nde nayebisaki bino, Kofi aza so na eloko moko te ya koforcer bandi. Mama Mbilia Bel, il faut céder. Il faut céder. Omoni nde Kofi, omoni ndenge Kofi azalaki na vieux Tabu Ley. Nde Kofi na vieux Tabu Ley, vieux Tabu Ley aza légende. Siko omoni Kofi, pardon, omoni mama Mbilia Bel. Mama Mbilia Bel, pardon, azalaki na Tabu Ley. Tabu Ley azalaki légende te. Siko omoni na Mbilia Bel aza na ba 42 ans carrière musicale. Eza facile te, eza facile te. Siko omoni problème eza ndenge omoni obi Kofi nani, mwasi nani? Mama si Cindy Le Cœur. Cindy Le Cœur. Mais yo oza siki wana, Cindy Le Cœur oyebi. Oh, Cindy Le Cœur, mwasi ya Kofi Olomide. Kasi yo nabi te, oza siki wana oyo botala eza Cindy Le Cœur. Oyo biso toyebi, mama si aza wana. Oh bon, aza Cindy Le Cœur, takomi suna. Mais est-ce que akoma mama si ndenge nini? Bon, ezalaka na nkombo ya love. Kofi Olomide alala lamuka tellement mwa tendresse ezalaki trop koteya, mais apesi mwasi na ye, abakisi susu mama si. Sikoyo omoni, sikoyo masolo na kobetela yo, oyebaka ami etimi ya Cindy Le Cœur ezalaka nani? À l'époque ezalaki MG 30. MG 30. MG Maria akoma déjà, abongola déjà motema. Sikoyo omoni masolo oyo, omoni oyo mokolo okozwa temps, yebisa bacollègue no bajournaliste bazwa ata babengisa MG 30, aloba bosolo, akoyebisa bino ke wana ezala Cindy Le Cœur te. Olobi nini? Ezalaka sirène. Oh. Mama si Cindy, mama si sirène. Ah bon? Donc soki ozwi, so bazwi temps, babengisi MG 30, MG 30, MG 30 akoma ko MG Maria. MG Maria. Abongolani motema déjà, tika. Ok, mais sikoyo akoyebisa bino ke kandi oyo ayebi wana kandi te. Olandi kandi omoni, donc MG 30, yango omonaka MG 30 azalaka so mingi susu na aza so mingi évite mingi média. Ezwi temps, aza ami intime ya Cindy, ya Kandi. Cindy te, aza ami intime ya Kandi. MG 30 azalaki déjà, efalaki basala carrière musicale elongo na Quartier Latin na Kofi Olomide. Oyebaka ntina MG 30 alongo Quartier Latin? So oyo oyebi ntina, esunga bayike bafungola. Alongaka Quartier Latin wana parce que bacondition wana alingango te. Akepa tiala mwana, tiala mwana na te ya mokie ti omoni akende abongo na motema. Mais ye naza bongo MG 30, soki asambelaka na Nzambe basolo, faut aleka na média aba vérité. Oyo omonaka wana ezalaka kandi te, wana ezalaka sirène. Kofi Olomide kala mito akufa na ye. Ah. Mo Kofi Olomide kala mito akokufa na ye. Omoni ka carrière. Akokufa musicalement to akokufa mpena? Naki moto boye eza mandamento spirituel te, eza mandamento spirituel. Il faut azwa moto oyo akoprépare na mokili mpona asala continuité makambo na ye. Olandanga? Donc impact oyo Kofi Olomide na sirène wana Cindy, donc eza makambo oyo ke ya bolingo normal te, eza makambo mosusu, eza oyo bokanisaka te. Parce que mama Mbilia Bel aza bongo, il faut se déplace wana monde na biso, na monde oyo ayebi wana, il faut se défi wana, parce que banorme nyonso tout esangi basangi papa mama Cindy apesa te, apesa te. Siko mama Mbilia Bel, il faut sikoyo il faut acéder, il faut acéder espace wana, mwana mwasi wana aza esika wana pokala mi te. Me Mbilia Bel na Kofi bwala nango susu te, ngonga na bango ekoki nango, eza spirituel. Moni bamosusu bayoka batv, bazolobaka ba n'importe quoi, bayebi sens ya lisolo yango te. Oyo sikoyo na biso vérité yango wana, wana eza molimo. C'est-à-dire? Wana eza makambo ya molimo, eza nango na ndenge ya normal, ndenge bato, mpo bato ya mokili, bacongolais amesani kaka azwi sujet moko ake mbango ake, eza bongo te. Yango ozomona Kofi, yango moni Kofi Olomide aza trop calme. Yo ndenge oyebi Kofi Olomide azalaka ndenge wana, so aza mpona motu omwa teki aza silence, ezaki mais il faut céder, il faut andimaka mpasi na momi wana. Donc c'est-à-dire moto remplacer maman Mbilia Bel eza Cindy Le Cœur? Oui, Cindy akosala baalbum ebele, akosala baalbum na ye apana Kofi, akosala baalbum, age eza nano, akosala album na ye, omona ekoka te, parce que aza na pentacle. Cindy ozomona wana na pentacle, eza ndesi mama Mbilia Bel, il faut céder. Makambo eza ya Kofi na eza makambo eza ya Kofi na Mbilia Bel, eza ya Cindy na Mbilia Bel te. Est ce que eza Eza ya Kofi na Mbilia Bel. Makambo eza ya Kofi na Mbilia Mbilia Bel. Bel, eza ya Cindy te. C'est-à-dire Kofi aza na besoin Mbilia Bel. Il faut pas céder. Po Cindy azwa place. Azala yango wana. Wana. Parce que banorme oyo to basengaka na mokili wana oyo nde naosolo, bazo comprendre nga oyo bato masolo na kobeta banorme wana eza déjà. Mbilia Bel azolinga kocéder te, il faut acéder. Moni capacité ya Mbilia Bel, Kofi Mbila yebi yango. Makambo oyo olobi awa eza Capacité ya oyo eza elilingi na yo te. Capacité ya Kofi Olomide, mama Mbilia Bel ayebi yango. Kanga oyo na biso data lelo. Très bien. Okotika komona ata mokolo moko te Kofi Olomide na média neti achrétien mare wana. Loba sikife lisolo na ye, batuni ye, botuni ye, asikife na ye, akoloba te. Eza mandamètre spirituel mare wana. Monaka mamida baza na pentacle ya kosalanga te. Ah, aza mosika. Soki ozobeta lisolo ya monde ya spiritualité, olobi bien awa ke Kofi Olomide kala mingi te akokufa na ye. Kala te, kala te. C'est-à-dire ndenge légende na biso papa Tabu Ley azalaki mpe na mama Mbilia Bel, soki akende eza mpe kaka pentacle. Ngongango nabi baza ebele peti, baza ebele. Toza tozomona oyeki eza na bato mosusu babanda musique. Bave Josar, ve Josar Kalongo aza mokolo ya Kofi Olomide. Na expliquer oyo eza na bato oyo babanda musique bisa Kofi, baza oyo banda korégner, mais mpona Kofi roi aza mokili yango te. Mokili faut oyeba yango, il faut mokili faut ozala na banorme na mokili po vivre, po régner. So omoni mbila baza bongo, baza ebele ti, baza ebele, bafaya des baza liti. Mais ce que mpona Mbilia Bel, mpona Mbilia Bel eza bon. Mais wana moni wana aza na ba 42 ans, bacarrière, aza ni nkona, aza na légende mare wana. Omona wana féminine ye mare, ozomona wana Kofi Olomide aza légende. Donc azokende wana ndenge ya zuwa, akoki kotikela. Eza ya monde ténèbre, eza mamu te ya mokili bote, eza monde ténèbre. Lisolo eza na motu moko to acomprendre yango. Eza Kofi Olomide na bavanda basolola bango mibale, faut bavanda basolola. Bon, Kofi Olomide na Mbilia, il faut bavanda basolola. So basololi te nde moko na bango. Bango mibale so basololi te, kala mingi te omonaka onozebisa. Nabi boye, na profite natuna question oyo: ezalaka coïncidence ou soit eza nango kaka normal, nature, réalité ya vie, bamusicien oyo balekaka na Quartier Latin, oyo baza na succès makasi neti Fally Ipupa du Cap la Merveille, ye mpe aza victime, aperda papa na mama, et même Cindy Le Cœur mpe aperdre papa na mama. C'est-à-dire bamusicien oyo oyo Kofi Olomide alansaka mpena makasi, oyo bazalaka na succès makasi, faut baperdre baparent? Eza coïncidence to mpe na ndenge ya spiritualité? Papa, eza coïncidence te, papa. Baza ebele ti, eza coïncidence te. So olandi mpe lisolo, eza ya combien de personnes oyo esala actualité? Mama Mbilia Bel ye azolobela mingi nani? Kofi Olomide. Non, aloba mingi Fally Ipupa. Oui, azolobela Fally. Oyi pourquoi sindeki asala nini? Sindeki atonga aye Quartier Latin, papa mama bakenda te. Fally asala ndenge? Fally mpe même. Voilà, sikoyo omoto bakabwani yo moto ke Kofi aza na Sindeke, Fally, Mbilia Bel aza na Fally Ipupa. Ozo comprendre, hein? Omoto ke Mbilia Bel aza na Fally Ipupa, mais pourquoi aza Fally Ipupa? Kala mito omona awa bapolisi oyo ebetama, mama Mbilia Bel akobetama awa, Fally akoparticipe na événement ya mama. Eza impact, eza impact. Eloko wana bacomprendre yango te. Oyo na biso bazolanda ngai, oyo nazoyebisa yo, mais donc eza mpena yango, donc yango na mpenza eza impact. Merci, nous avançons doucement. Tozokende mpo tokende na biso koshite. Bato bayebi na baoyo bayebi yo bien, bayebi ke osoutenaka masa na yo maestro Fabregas. Napesi mpe mbote. Bamusicien nyonso babimi mpo maestro Fabregas, parce que ndenge elobamaka, on dirait maestro aza na mwa niveau ya azalaka na niveau ya spiritualité koleka mwa bamasa na ye trop. Soki tomonake bamusicien na ye na ndenge na oyo azofula bango, na oyo baofulama na bandenge na bango, mais ewumela te na succès, omona bakiti susu. Eza maestro ye mo moto azosalaka bana na ye. Non, maestro banini, Héritier banini, so olandi bien baimage ya kala banini, yo mo te. Héritier abenga Fabrice Nzambe. Botalanga bososo baimage, oni bamosusu bamisa balobaka bazwanga ta ya sentiment te. Ezalaka baniveau. Ngai tina mpana moko bina file moko be aofinga ex patron na ye wana, esalanga mpasi makasi. Moni so osala likambo, faut préparer. Ngai amonaka moko bina file aza bon eti petit wana, nani petit wana, ana lungumba wana, petit na ngai te, mais ana lungumba aza pi masa ya bien file te, aza moto maestro Fabrigas. Ana lungumba aza homme spirituel. Biso noza boye, ngai mpe kosala juma moke mpe. Donc moi so olukaka baproblème, il faut ozala ma protection. Yo mo te petit wana bina file, mo te bina file aza bongo, donc naza bongo, mo te ke sentir déranger, mo nde sentir eza bien te, nde sentir eza bien te. Okomona bajour omona ochange balangage, okomona akoma mwa kobonsa mwa langage na Fabrigas. Omoni soki yango na vie. Donc soki omoni tosalaka eloko moko boye, faut toyeba makambo oyo tosala, toloba, tosala masentiment te, parce que monde musical eza monde moko eza satanique. Ah bon? Monde musical eza satanique. Musique ya mokili na Nzambe ezalaka yango te. Poso musique ya mokili na Nzambe ezalaka, mais ongomona Mai Kalamai na concert ya bina Stade Martyrs, anga abengisa Wera te. Pourquoi abengisa Wera? Pourquoi abengisa Wera na Stade Martyrs wana? Eza mpona pentaclete. Non, eza te, peut-être na ndenge ke baza lilimango te, bango. Baza bandeko. Baza lilimango te. Baweka basantante, bango babima soit eza nani, bata Nzambe te. Mais soki oyemba Kalambai abeta concert Stade Martyrs, abengisa Wera wana, wasi abengisa Wera basentiment, non. Et puis yange mayebisa esika okoti cour des grands, quoi. Tala, omoni, biso africain tozali bateti, toza bateti trop. Ata tokobeta boye, so tosola boye, ata bato na ye batala biso lobi kaka, so aza na kiti, bakokende kiti na ye. Donc bato basentiment, po soki na miso kotala boye, Mike na miso eza pasteur, abeti concert na Stade Martyrs, abengisi ndoki oyo obengaka Wera songa, abengisa ye kwani? Po monake musique ya mokili na Nzambe ezalaka nango te, ezalaka te. Nde olobi mambo ya état ya santé ya Egibi na file awa. Biso faut tocomprendre eloko moko boye. Omoni bafabrigas naza bongo, so omoni nani aza Fabrigas bongo, veut dire que aza mpenza, aza na bangongo to. Aotobimisa mpe déjà album ya aza album. Ye aza bisika akota wana epesamela ye wana nanga. Donc eza ndenge nini siko makambo yango ndenge ekendaka? Amonisi eti so tali bien, bazala mwa baguerre d'esprit na Robino te. Robino na petit na ngai Robino. Oui. Mondibo wana leki nanga palais, wana leki nanga. Donc bino bobengaki Robino, mais comme nde Mongala. Papa Chic. Mongala leki nanga palin, ye petit nanga palin, leki nanga palin. Sikoyo natalaka, sikoyo ye baza danger, mais sikoyo namonaka sikoyo nde yango ekendaka. Donc nalingaka mpenza, souci na nga ezalaka ke po na comprendre ye. So otali concert oyo autaki kobeta na nani, na France awa. Na France, na nini. Na nini, na constataki ye, namonaki ye asalaki baprière moko boye. So otali image ava kota na podium, na kompaki ya pepele, aza déjà Robino. Mais Robino okita mo esprit oyo fene oshitaka ta na petit Jésus owa, petit nanga pale mpena. Donc oza pepele, mais dosema moke. Maître aza masa na yo, aza ndeko na yo, mpo orenye nango eyesanga te. Ochrétien oye esobima no déjà, sala vie na yo wada pepele na osepano makasi, esalanga bien. Mais malgré tout tosola te, eza ndenge wana. Vraiment, merci petit Jésus mpona baréponse ya baquestion na biso. Tout tozochite na question oyo mpo bato baotala biso, baza bato baza na régie, baosignale nga mpenaki tokomi kochite déjà banini. Alors, par rapport à ndenge ozomonela bamusicien na biso na spiritualité, nani aza au top pour l'instant? Fally mpo baza likolo moto. Fally. Fally Ipupa likolo. Fally komoni, toza na miziki na Congo, eza ndenge nini, miziki ekabwana bakongo te, eza na tika vie. Toza na miziki ya masculin na féminin. Na masculin, Fally Ipupa aza top. Fally Ipupa aza na pentacle. Ata na spiritualité. Aza likolo, mais moto akaye moko te, moto mpe azala moto oyo osali nini, azalaka nsima. Après Fally Ipupa eza Ferre. Après Fally, Ferre. Après Fally na Kongo wana eza Ferre. Donc baverambo bave moko boye déjà banikone déjà, malgré tout mwa bagarre baesprit ezali entre na mwana ye Fally Ipupa, mais ve ayebi na ye kaka ke ntina ye naza bongo mpenza, aza na donc ya kokuba quoi, aza kokuba, donc ayebi na ye. Vraiment. Mais côté mpe ya maison mère mpe monaka maison monaka wana, mais Werrason aza grand prêtre, ayebi ke azala héritier, ata maestro ayebi ke donc pentacle eza. Alors votre numéro, oyebi ke bato ebele bazalaka na badoute de dire ke nde nini ye azolobaki, apesaka bato makambo, apesaka bato pentacle, apesaka bato bambongo, mais est ce que sa propre vie, est ce que lelo tokolobaki non, par rapport ya ndenge yo oyidaka bato po basan sortir na mambo oyo osalaka na spiritualité, yo moko vie na eza non stable? Masanga ife nani bongo, soki vie ozala ndenge nini, vie ozala ndenge nini, vie ezalaka ndenge nde omonaka bongo mopesi ese mopesi, soki oyeba mona ezala ndenge nini. Po bape ezalaka bakama bomona ntango mosusu ke motu mosusu aza nganga, azopesa bato makambo, me ye moko aa na eloko te. Makambo oyo tokomosala oyo eza oyo nde bakanisaka te. Oyo biso osala eza biso bansengaka. Biso tosenga makila te, tosenga makila tozwaka te. Biso toenseignaka, totali so malamu, mabe fosa nini otika. Même ata Fatshi mu Fatshi président Congo te, yo aza pamba, aza numéro te. Boso aza numéro, aza numéro na bino te. Kasi yo nabi eza boye, omoni makambo oyo omona oyo sikoyo mpona sikoyo eti pape na eti na président États-Unis, na aza numéro makasi. Pape. So mpona pourquoi bi pape? Pape par rapport ya Mais aza na président États-Unis te. Ani président États-Unis. Président États-Unis baza, mais ce que omona président États-Unis akoya papa posani afu. Afukama. C'est ça, naza pepele oyo bayebi nga shitaka ntanga bayebi na pepele, donc naza baniveau oyo na vivaka, naza pepele, naza moto apasi te. Vraiment. Alors rapidement, mpona bato bakoluka, bazala na besoin ya contact na yo pour que na baservice to na makambo nyonso oyo osalaka, bozala ndeni? Donc numéro eza nango oyo, numéro eza nango, eza na se wana. Bato poto babengaka déjà, naosona bango mingi, malgré tout bato yango mpe mo bachafaudage moko banini ndomoniki o nini, donc mais kimia ekotala yango, bozala kimia ya moto. Donc soki omosala kosala kai na yo, moki ya kokosi ezali chaque fois bakanga badocument, il faut kobenga ngai, naza serviteur na bino. Donc na kosunga kaka, quelque soit problème, ntango susu ya libola, ntango ya kobota, ntango susu mwasi, ntango susu ezosimba te, biso tosalaka batransmission d'esprit ya partir ya mosika. Soki mai eza kuna, biso okozwa no lumière na kozwa mpenza. Donc ezaka limo eza na se wana, petit Jésus. Soki problème ezali, benga. Mais sikoyo problème ezala, biso kala mingi te toke na campagne oyo tokende, donc kala mingi te nazwa Kisasa, naoke Kisasa kala mingi te. Campagne na bino, église na bino? Campagne tosa église ezala martyre, mais omona yango bakoaffiche yango te. Omona eza na basymbole moko boye, ntango mosusu omona ntango mosusu baéglise islami basangani, mais oyo ezalaka biso. Donc kala mingi tokomona mpena, omona naye campagne, omona nazalaki sasa. Donc nde eza bongo. En tout cas, bana kini nazoya todéveloppe ebele ntongo nazala na Kisasa mpe baimage mpe eleka a kaka na chaîne oyo. Vraiment. Au moins à partir ya mosika, un petit Jésus na Kisasa, bato oyo to ya kini boza wana, soki nakomi bobenga, makambo eza bien, eza ebele. Donc napesi kaka mbote na bamasa tu, bapasteur ebele baza, Papi Tambwe aza kuna na France. Aza pasteur? Te, aza ye aza mpe na maître mpe kaka, aza maître, aza. Kobwaka bapasteur oyo opesa, kobwaka bapasteur oyo oyebani na bango, oyebimaki? Nakobwaka te, napesaka bango oyo tu mbote, baoyo anga tu napesaka mbote donc. Bapasteur na yo baosala travail? Kasi. Kasi nde nazoloba boye, kasi baotala te. Opona nde nazoloba boye, baotala, baocomprendre oyo nazoloba. Napesi mbote ya bamasa ebele, Apononse, bamasa baza ebele, bakaiko soki. Donc en tout cas, ngai na bino aza awa. Donc soki molimo eza na se, soki problème, faut kobenga bana poto. Vraiment. Bobenga, benga, benga. Merci, tokomi vraiment na suka. Merci pour bolandi biso ebandeli kino suka. Nabosani te, limisa, nabosani te DMC Mbonzo kuna na Nairobi, na Kongo kuna, nabosani te Bijou Kinzavwete. Ah, Die Baseke pe patron voyou. Ah, patron voyou. Die Baseke, directeur. Kitoko fort. Vraiment. Un grand merci à vous pour nous répondre à l'invitation. Il y a émission oyo esali bato bien. Merci na bandeko nyonso bolandaki biso. Merci na équipe ya G5 Production pour la réalisation ya bien boye. Merci pe bongo na moto babengi Charlie Duboya, grand prêtre, merci na Diego Outiti, de la papier mouchoir, ça se passe en billet vers l'argent, m'appelle Papa Diego Outiti, en direct de l'Amérique. On a monaga directement Maître 113 Ngomba Golgotha tout Luanda. Maître 113 Ngomba Golgotha tout Luanda Bazara na DJ Ker 12. Na moni bongo na congolaise Boss Malou Or. Hein? Boss Malou Or na pesi pembote epai ya Junior Timba Makola. Junior Chimba Makola en direct de l'États-Unis. Je te salue là où tu es. Merci pour notre soutien na bino. Et ça toujours bien. Pour rester toujours branché, connecté na chaîne oyo bozwa actualité lolenge elongo bani. Ponde to bandi boy. Eza makambo fulanga na fula yo to fulana eloba nango Lumumba de la presse Paolo. Hein? Na peso pe bambote siko ozali. Merci biso na bino, tokokutana mbala nsima soki Yesu amizongeli na ye nanu te. Ciao.